Kolala kolamuka eza habitude. Tozali, on dirait qu'il y a Sentinelle TV à Paris. Chaque tongo soki tolamuki topesaka nzambe merci. Ndenge moto na nzambe azoyemba ke nzambe aza malamu. Nzambe na biso aza malamu. Bien-aimé, tozali bon na petit déjeuner, ezali émission bolandaka Sentinelle chaque lundi à vendredi à 5 h du matin. Alors nzambe azosala biso malamu, nzambe aza bien. Lobby vendredi tozala soso na choisi les rois et pas mosali na nzambe apôtre Lioko ba o bayaki mardi bakumisaki nzambe po to parlaki bango sur Bartimée. Alors yesu aza malamu, yesu aza mobateli, yesu aza motomboli. Soko kutani na nzambe bomo ino changer moto moko ta ko toucher yo, moto moko ta ko netola yo. Kolala kolamuka ezali habitude. Soko lamuki esenge na yo okumisa nzambe, esenge na yo onetola nzambe, esenge na yo okumisa ye, otatola ye, opesa ye merci. Soko lamuki na tongo okumisa ka nzambe, netola ka nzambe, loba nzambe oza nzambe malamu, nzambe oza mobateli malamu, nzambe oza motomboli, oza monetoli, oza mosanzoli. Eza na nzambe moko akokani na yo te, eza na nzambe moko abatelaka lokola yo te, eza na nzambe moko anetolaka lokola yo te. Oza nzambe malamu, kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo, oza nzambe malamu. Na tongo na lelo tokoki kotika bana na biso na maboko na yo, totika journée na biso na maboko na yo, tomoni monene na yo, tolalaki lokola bato bakufi na butu yo ozalaki nzambe na biso, bateli biso, onotoli biso, tolamuki ya bonne santé, esengeli tokumisa yo, tosanzola yo, tonetola yo, po yo oza nzambe malamu. Nzambe yo bongi na lokumu, yo nde eliki ya basantu, yo nde yaya malamu, yo tika nkembo okiti na se mpo na kokumisa koya kobikisa mokili. Yo nzambe malamu, olataki ekoti na nzube na sete na maboko po obikisa biso, po biso tozwa lobiko. Yo nde yaya malamu. Bien-aimé, yesu aza nzambe malamu, yesu aza mobateli malamu, yesu aza yaya malamu. Yesu soka bateli te na kobatela. Yaya yesu aza yaya malamu, yaya yesu aza mobateli malamu, yaya yesu aza mosumi na kokamwa, yaya yesu aza motomboli, monetoli, mosanzoli. Yango na tongo so tolamuki ifu toyembaka yesu, towela ye na moto te. Yaya nanga nawela yo na moto te, yaya nanga nawela yo na moto te, yaya nanga nawela yo na moto te. Yesu abongi na lokumu, tongo lelo tozo netola yo, kosanzola yo, kokumisa yo. Yo nzambe opesaka mabala, yo nzambe obatelaka, nzambe opesaka mikanda, nzambe olobi ete senganga bikolo na kopeswa ngo comme héritage. Nzambe olongoli biso Manchester, omemi biso na Paris, nzambe ozobatela biso, nzambe la moisson mondiale, nzambe ya Congo, nzambe malamu, mobateli, motomboli, monetoli, nzambe lokola yo azate. Tokumisi yo, tonetoli yo, tosanzoli yo. Kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama no poza nzambe malamu. Kembo lokumu mwa sanzoli zonge pa na yo. Ozali nzambe obatelaka, ozali nzambe otombolaka. Na tongo na lelo tokumisi yo, na tongo na lelo tonetoli yo, na tongo na lelo tosanzoli yo, na tongo na lelo tokumisi yo. Nzambe malamu, nzambe mobateli, kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo. Ozali nzambe malamu, topesi yo merci. Bien-aimé, soko lamuki na tongo pesaka nzambe merci, kumisaka ye, netolaka ye, po yaza nzambe oyo akamolaka, oyo abatelaka, atombolaka. Soko lamuki na tongo netolaka ye, soko lamuki na tongo kumisaka ye, soko lamuki na tongo sanzolaka ye. Alors lelo journal lelo tozoki no kumisa ye, ndenge tonton Zeno Mangwama ayebisaki nga na leki na nga Charline Mangwama na pesa mbote baza na côté. Koko nanga Pascaline Sanyanga za na côté, 5 h tolamuki tosambeli na bango. Bien-aimé, ata na pasi,
ata minioko il faut kosenga se kombo na Yesu. Ata elike sérieux. Ata ozwi ba lettre à Régie. Ata ozwi lettre zo annoncer koza na sida. So ozwi lettre zo annoncer koza na cancer et comme na phase finale. Ata mi pepe ya libala, oningo perdre libala. Mwana aza na hôpital alinga kufa, mama aza na hôpital alinga kufa. Ata okomi mobange, ata nini oza na eloko mosusu te. Simba se kombo na Yesu. Simba kombo na Yesu. Soki eliki esili yo, nga nazoliyebisa yo, simba kombo na Yesu. Ata baninga batiki yo, batundoli yo, simba kaka kombo na Yesu. Kombo na Yesu epesemeli biso lokola kombo ya likambo nyonso. Po Yesu alobaki ete eloko nyonso to eza na kombo, maladi nyonso to eza na kombo, problème nyonso to eza na kombo, efukamela kombo na Yesu. Kombo mosusu eza te kombo na Yesu. Yesu nde aza nzambe malamu. Yesu ifo tosanzola ye. Yesu ifo tonetola ye. Yesu ifo tonetola ye. Kombo na Yesu eza kombo oyo eleki bakombo nyonso. Nzambe malamu. Losako mokonzi Yesu. Lelo tozoke no netola bakombo nyonso to lokumu ya Yesu. Kombo ne Adonai. Kombo ne Narcisse de Saran. Kombo ne Cèdre de Liban. Kombo ne Nzambe malamu. Kombo ne Jehovah Jireh. Kombo ne Alpha Omega. Kombo ne Nzambe malamu. Kombo ne Jehovah Jedkinu. Kombo ne Jehovah Rapha. Kombo ne Jehovah Shalom. Kombo ne Elohim. Adonai El Shaddai. Bien-aimé, soki ba problème ezoleka na vie na yo, bato ebele bayebi bakombo ba démon nyonso, mais il faut yeba bakombo ya Nzambe. Il faut yeba bakombo ya Nzambe nyonso. Soki Nzambe alinga pambola yo, eza na bakombo oyo yo faut yeba. Jehovah Rapha so ozobela. Jehovah Jireh. Jehovah Tchedkinu. Le Dieu qui sauve, le Dieu qui guérit. Comme on est Adonai. Comme on est Narcisse de Saran. Comme on est Cèdre de Liban. Nzambe mo bateli. Nzambe mo netoli. Comme on est Nzambe malam. Tongo na lelo ezala tongo malam. Petit déjeuner lelo tozo keleka kokumisa Nzambe. Totikala kana mulinga moko. Yesu Masia. Yesu Kristo. Nzambe mo bateli. Yoshua Mashia. Nzamba zwa lokumu. Nzamba netolama. Le Dieu qui sauve, le Dieu qui guérit, le Dieu qui se manifeste, celui le Dieu qui a tout créé. Au commencement, c'était la parole. Et la parole s'est fait chair. Et la parole a tout créé. Tout ce qui a été créé par le nom de Jésus, par la puissance de la parole. Voilà pourquoi ce matin, nous glorifions le Dieu d'Abraham, nous glorifions le Dieu créateur, le Dieu qui a tout créé, le Dieu qui se manifeste, qui se révèle, le Dieu qui nous bénisse, le Dieu qui nous protège, qui nous garde. Quand nous dormons la nuit, c'est lui qui veille sur nous, le Dieu qui protège, qui bénit, le Dieu qui élève. Il s'appelle Yoshua Amashia, il s'appelle Dieu. Il s'appelle Jehovah Jireh, il s'appelle Jésus-Christ, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, l'âme caché révélé, le Dieu qui se manifeste, qui se révèle. Sois béni, sois glorifié. Ce matin, nous nous remettons entre tes mains. Nous remettons nos enfants, nos business, nos familles, les routes que nous allons entreprendre. Nous allons partir au travail. Nous avons emprunté les trains, les TGV, le métro, le RR, le tramway. Que toi, tu sois le conducteur. Bénis notre journée. Bénis notre journée, bénis nos enfants qui vont partir à l'école. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, c'est toi le Dieu créateur. Sois béni, sois glorifié, sois sanctifié, sois élevé. Nous t'élevons, nous te glorifions. Le Dieu d'Abraham, le Dieu qui bénit, le Dieu qui se manifeste, le Dieu qui se révèle. Sois glorifié, sois sanctifié. Nous bénissons ton nom, nous t'élevons. Si toi tu ne bénis pas, qui peut bénir? Si toi tu ne lèves pas, qui peut élever? C'est toi l'homme le plus fort. C'est toi le créateur de l'univers. Quand tu bénis, personne ne peut maudire. L'enchantement ne peut rien contre le oint de Dieu. L'enchantement ne peut rien contre le oint de Dieu.
Nous te bénissons, nous te glorifions, nous te sanctifions. Les dieux d'Abraham, les dieux d'Isaac, nous t'élevons, nous te rendons l'action de grâce pour tout ce que tu es en train de faire. Sois élevé, sois glorifié. Merci Seigneur, tu es le Dieu d'Abraham. Tu es le Dieu qui se manifeste, qui se révèle. Sois béni, sois glorifié. Devant toi, il n'y a personne. Après toi, il n'y aura personne. Nous t'élevons, nous te glorifions. Le Dieu qui se manifeste, le Dieu qui se révèle. Sois béni, sois glorifié. Le Dieu d'Abraham. Nous bénissons ton nom, nous te bénéficions, nous te sanctifions. Alléluia. Le Dieu d'Abraham, le Dieu qui se manifeste. Sois béni, Père. Devant toi, il n'y a personne. Nani yango akokani na yo. Nani yango apambolaka lokola yo. Nani yango atombolaka lokola yo. Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe monene, oh Nzambe monene, oh Nzambe monene, solo Nzambe monene, obungwani te. Aza kosala Yesu, aza kosala abongwani te. Aza kosala, aza kosala, aza kosala, aza kosala abongwani te. Oh, aza monene, Yesu, aza monene, abongwani te. Aza monene, aza monene, aza monene, Yesu, aza monene, abongwani te. Oba magicien ba changer, oba ndokipe ba changer, Yesu abongwani te. Aza kosala, aza kosala, aza kosala Yesu, aza kosala abongwani te. Aza monene, aza monene, aza monene, aza monene, abongwani te. Aza monene, aza monene, Yesu, aza monene, abongwani te. Aza monene, aza monene, aza monene, Yesu, aza monene, aza mosungi ya bato. Yesu nde mosungi na bato. Yesu nde mopamboli. Yesu nde monetoli. Yango na tongo na lelo tobondeli, tobeleli oyo aza mosungi na bato, oyo aza mobateli, oyo atombolaka, oyo anetolaka, oyo alinga biso nanu tobotami te, oyo apona biso banda bomwana, oyo abatelaka, oyo atombolaka, oyo anetolaka. Komoni Nzambe malamu. Bien-aimé, komoni Nzambe malamu, komoni mosungi na kokamwa, komoni motomboli, monetoli, mosanzoli, komoni Nzambe malamu. Soki ya bateli te na kobatela, soki ya tomboli te na kotombola. Yango na tongo na lelo toke kokumisa ye. Yango na tongo na lelo toke konetola ye. Po ya zali Nzambe malamu. Ye mosungi ya kokamwa, ye motomboli, soka semboli loboko, nani yango akoki kolongola? Ba oyo ye abatela, nani abotola? Ba oyo ye azinga bango, nani akoki kotelemisa? Kolo to netoli yo, kolo to sanzoli yo, kolo to kumisi yo. Po yo za Nzambe na mawa. Ozali mosungi na kokamwa, ozali motomboli, ozali monetoli. Nzambe na nguya, Nzambe malamu, kumisama na yo, netolama na yo. Yo za mosungi na kokamwa, oza mosungi na bato. Kita osala na journal lelo, yo nde obonga na lokumu. Yo mosungi na kokamwa, mokonzi monene aza na bomoi.
yo ndo simbi bomoi na bato esika totia motema mpe makanisi na biso yo nde likonzi ya bomoi ya basantu yo ekimelo na biso yo nzambe otodetolaka oza malamu mingi mpona basantu nyonso bazolanda biso na Sentinelle TV yo elikia ya bato bakufa mpe bakosekwa lokola balemoloto oza nzambe ozotambola na Proverbe 30:30 oza nzambe ozotambola na baoyo babangaka yo baoyo bazolanda Sentinelle TV baoyo bazokola kati na maloba oyo yo ozali nzambe ya Chantal Songo ozali nzambe ya Franco Songo ozali nzambe ya Ovin Songo ozali nzambe ya Nasha Songo ozali nzambe ya Zeno Mangwana ozali nzambe ya Baron Bulwembe ozali nzambe ya Jise Songo ozali nzambe ya Manuel Songo kumisama na yo netolama na yo sanzolama na yo oza nzambe monene ozali nzambe ya Christian Mangwana ozali nzambe ya Patrick ozali nzambe ya Libiebie ozali nzambe ya babiebie nyonso Fredi Michou kumisama na yo netolama na yo sanzolama na yo ozali nzambe ya badibota ozali nzambe ya bamangwana kumisama na yo netolama na yo sanzolama na yo totondi yo yawe tokumisi yo yo ozali nzambe olongoli biso Manchester omemi biso na Paris na mosala monene ezosalama epai ya Apotre Lioko ozali nzambe mobateli ozali nzambe motomboli kumisama na yo netolama na yo o nzambe na ngai zwa na yo lokumu nani yango abatelaka lokola yo yo nzambe na Wivine Songo yo nzambe ya Charlene Mangwana yo nzambe ya Gladys Mangwana Mangwama kumisama na yo netolama na yo sanzolama na yo soki yo pamboli te nana kopambola soki yo netoli te nana konetola oza nzambe ya Samantha oza nzambe ya Seruti oza nzambe ya Sonia oza nzambe ya Titi bano ngala boti kumisama na yo netolama na yo sanzolama na yo oza nzambe ya Eric Muzangi pasteur kumisama na yo sanzolama na yo mpo oza nzambe totondi yo na pokwa na tongo na lelo totondi yo na journal lelo oza nzambe ya mama Titi ozali nzambe ya mama Aimé bamama bazolandanga partout nazokende oteya na Paris yo ozali nzambe ya bamama nyonso bazocontribue na second touché ozali nzambe ya sœur mami oyo amipesi lokola journaliste mpe lokola secrétaire mpe chargé ya makambo nyonso kumisama na yo netolama na yo sanzolama na yo nzambe monene totondi yo yawe tokumisi yo oza monene oza malamu zwa na yo lokumu nzambe batela moko na moko azolanda biso visite bafamille nyonso ozolanda biso visite bafamille nyonso ozolanda Sentinelle TV kumisama na yo ozali nzambe ya Apotre Yoko Jean-Pierre ozali nzambe ya église Liziba na kati ya Choisi le Roi ozali nzambe ya église Montagne des Oliviers avec le prophète J.C. Yacoub ozali nzambe monene ozali nzambe mobateli ozali nzambe motomboli ozali nzambe ya fale mwana ya Japon ozali nzambe ya bana Paris nyonso merci na batano nyonso tozolekisa na Paris merci na baoyo bazolanda biso ozali nzambe obatelaka ozali nzambe otombolaka kumisama na yo netolama na yo nzambe moko takokani na yo nzambe moko tanetolaka lokola yo nzambe moko tasanzolaka lokola yo oza nzambe oza na suka te ozali nzambe mobateli ozali nzambe motomboli ozali nzambe oza na suka te petit déjeuner ya lelo tokumisi yo kaka tonetoli yo kaka tosanzoli yo kaka liboso no aza te nsima no aza te nzambe azwa lokumu nzembo nazodedi yango na baoyo nyonso bazoleka na mikakatano nzambe na lola visite bino nzambe na lola monana na bino nzambe na lola apesa bino basolution surtout baoyo nyonso bazolanda second touché partout oza même si le monde autour de moi s'écroule même si au bout de mon parcours je proclame Dieu même si ça ne marche pas dans ma vie. J'ai pas besoin de voir pourquoi. Surtout, ne pose pas de questions déjà pourquoi.
Il faut bâtir ton espoir en Dieu d'Israël et proclamer qui est Dieu. Même si les hommes n'arrivent plus à chanter la gloire et la louange de Dieu, les oiseaux vont le faire. Même si les hommes, parce qu'ils sont arrivés en Europe, ils ont des papiers, ils croient que Jésus-Christ n'a plus de place dans leur vie, moi je proclame qu'il est Dieu. Le temps peut s'arrêter. Les étoiles peuvent tomber du ciel. Tu es Dieu, ton règne n'a pas de fin. Le règne de Dieu n'a pas de fin. Même si les hommes n'arrivent plus à chanter ta louange, même si les hommes n'arrivent plus à célébrer ta louange, le ciel s'élèveront pour t'acclamer. Les temps peuvent s'arrêter et les étoiles tomber du ciel. Tu es Dieu, ton règne n'a pas de fin. Bien aimé, comme ça nzambe délice na yo, akopesa yo nyonso motema no elingi. Journal lelo bozo ba surprise na ba lettre ya na poste, lettre à mokanda, lettre à crédit ekweya. Ba lettre za bozo la juge zo kopesa yo droit ba peso ba mbongo no so ekweya. Lettre que ba ndimio na mboko ya ba séjour ekweya. Lettre que examen ba sala ki aussi décili ekweya. Nzamba visite na nzela na téléphone, na nzela na Facebook, na nzela ya email ozo ba sango malamu. Tozabongo na Sentinelle TV, petit déjeuner, kolala kolamuka eza habitude. Nzamba zo contrôler tout. Proverbe 30 depuis Paris. Bozo ka mutazo ronfler wana koko nanga alamuki nanga azolanda ndenge na osala prière. Même l'oiseau rare au soir du printemps. Je proclame que toi tu es Dieu. Même si les hommes n'arrivent plus à chanter ta louange, les cerveaux s'élèveront vers toi. Ata bobo ikoyembela nzambe bandeke bakoyemba pe bakokumisa ye. Aïe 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 aïe. Proverbe 30 avec second touché à Paris. Mardi, vendredi, dimanche, tozali bongo on a choisi le roi et pas ya apôtre Lioko. Chaque samedi nazo yamba bongo na patin. Boya bongo na 18 chemins de vignes. Na patin. Samedi na royamba à partir il y a 15h to 18h, ba maman à la moisson mondiale tokuta na bino na de 16h à 18h. Sœur Brigitte teti sikoyo obengite. Nazo de la coup de fil na yo. Dieu, ton règne n'a pas de fin. Kolala kola mukeza habitude te bola muki malamu nzamba pambola misala na bino banzela nyonso bokotambola nzamba zala na bino lelo. Toza en direct ya Sentinelle TV. Mama Bena topesi yo mbote kuna na Manchester. Tobosali te mama Clara na bana, surtout Lolo Tessani. Elle a 5 ans. Lolo Tessani. Yudambe ozana sukate. Ozali nzambe ozana sukate. Beleme ndimela nzambe azali nzambe ana sukate. Azali nzambe abatelaka. Kolala kola mukeza habitude ezalaki bongo petit déjeuner en direct à Sentinelle TV et à Soft Kings TV. Toujours émettre en direct à Paris. RRB. Merci Nzambe nanga abatela bino, Nzambe nanga azana bino, ezalaki journée kitoko pona lelo, ezalaki kaka tokumisa Nzambe to glorifier to netolaye pour tozalaka na petit déjeuner, ezalaka kaka mateate, ezalaka pe adoration pe louange.
alors lelo nzambe amemi biso ndenge amemaki biso nzambe azwa lokumu nzambe abatela bino nzambe atambola na bino e yawe bolanda groupe Gaël Tongo etana butu einae Bona yambe idoni na kilio Hey Yahweh kumama Hey Yahweh kumama Hey Yahweh kumama Hey Yahweh kumama Nzambe nanga komwe na Yesu Masia Les lions de tribu de Juda, Proverbe 30-30. Hey Yahweh kumama. Tokutana vendredi et pas ya apôtre Ioko na église Liziba. Na choisi le roi na Paris. Boya koyoka. Soki étoile kamani. Soki étoile les obriétés au sala ndenge ni poka ngolama. Banda toyeba masia. Tomela mai na bomoi. Tozwa oya botuya. Hey Yahweh kumama. Hey Yahweh kumama. Hey Yahweh kumama. Hey Yahweh kumama. Alléluia. Soko komi na suka belelaka komo na Yesu. Yesu akosaka te. Asalaka fierté. Lukaye butu pe moi. Azane ya no pola bo moi na yo. Hey Yahweh kumama. Hey Yahweh. Kolala kolamuka eza habitude te. Soko lamuki na tongo kumisa nzambe netola ye. Tika journée na yo et pas nzambe. Oh, le grand combattant na Canada, Asmara Gisongo. Kumama kolonanga kumama. Kumama kolonanga kumama. Kumama kolonanga kumama. Yesu abatela bino journée lelo. Bisika nyonso bokokende bomona loboko na ye. Pona ngana tiki bino. Tomonani vendredi na église. Oyo tobengi liloba. Liziba ya liloba. Esika ya apôtre Yoko. On a choisi les grands. Choisi les rois plutôt. Bonne journée. Merci. Nzamba batela bino. Bang